Elingi esenga na Bayi bamoni Jansi, bamoni Dadi akoma kovanda koto. Jansi. Bongo Jansi azala koto. Jansi azalaka nini? Kote aéroport. Nivandisi na lembi. Omoni ndenge voiture toye nango ndenge etondi. Faut kosomba kaka ba pick-up, eh? Soki toza na pick-up, mosala etambola malamu. Soki toza na voiture ya monene, mosala ekotambola malamu. Sikoyo ndenge eza bongo, oyo tozwi, tala ba oyo kutu eza na place ya kokota te. Moni eza na place ya kokota te. Donc nayebi te soki tosala nde tovandi kaka. Voiture etondi makasi, jeep etondi, me bapondu mosusu etikali. Soki tozalaki na jeep, tolingaki tobima na bapondu ebele. Donc avant mosala esalama bien, il faut voiture ya monene. Soki toza na jeep na biso, mosala ekokende bien. Tozwi bapondu ebele, tozangi place ya kotia. Merci. Et surtout, n'oubliez pas de cliquer la cloche de notification qui est juste à côté de abonner pour être notifié à chaque fois que je vais mettre une vidéo sur YouTube. En faisant ce petit geste, vous m'aidez non seulement et aidez aussi ma chaîne à grandir. Alors mes abonnés, alors mes loulous, je compte sur vous. À bientôt.